Allo allo eza bino mama Henriette Kilumbu Shembo oyo asalaka émission ya ezwi ezwi nasengi na bino bokotakota bomi abonne na Henriette Kilumbu Shembo TV bokokuta masolo kitoko masolo ya kolamba masolo ya conseil masolo mwa mingi ya mike mike ezali napesi bino merci kaka na bandeko na nga baya mwasi baya mobali oyo basi bami abona na chaîne na nga ya Henriette Kilumbu Shembo TV merci mpo bozosunga biso mpe na ba na ba na ba na ba bozosunga biso mpe na ba na ba conseil baya mwasi naza na mingi ta koloba na nsi kaka na bino bokotakota abonnez-vous chez Henriette Kilumbu Shembo TV masolo eza wo bokota abonnez-vous bokota bomi abonne wa bino ndeko wa bino leki ba.